Elalina mama Mana wewe mama ye Nala kufa motema chérie Mopalo na koko panani ya kubilanga ye mama Marisate Tawa kwe Lipate alelo elalina nanyo Elalina mama Mana wewe mama ye Nala kufa motema chérie Mopalo na koko panani ya kubilanga ye mama Marisate Tawa kwe Lipate alelo elalina nanyo Elalina mama Mana wewe mama ye Nala kufa motema chérie Mopalo na koko panani ya kubilanga ye mama Marisate Tawa kwe Lipate alelo elalina nanyo Monde entier mokili mobimba o bolingaki météo ba va soutenir météo to pesi merci na nzambe oyo asali ke nazala sous en vie alors na pesi ba mbote na ba papa o ba soutenir na hôpital boss Didi Kinwani merci place aux ali boss tel tendai maboko banki place azali boss ngali ma prince ngali mantel ba mbote belé prince ngali mantel place azali fali pour pas di cap Mobutu. Donc merci bambote na ndengo futere hôpital na main hôpital nana goduga merci na o sali ponanga Gile Mondo Patake ya Luanda bambote merci na o sali ponanga Alain Visor merci na boss Laurent Sokoko ya Laurent Sokoko nzambe apambola yo na nyonso sali ponanga na boss na télé na nga fiston saïsa na la die sobe obo sali ponanga na bino agence ya kitoko kotinda biloko soko za Angola ezai bongo epa ya les blancs balobi les blancs côté à Domingel à face wana au mona les blancs bambote be place azali mondo mulula oya sunginga na marché ozaenda balobi patron boss ndeko na biso mondo mulula na marché ozaenda bambote belé j'étais mkadinda merci na o sel ponanga vidéo à Luanda Jorvis bambote merci o sel ponanga Olivier Vukai iPhone balobi na wambo bata wambo batika inga ite Godila Mbongo ya Kisi boss bambote belé boss Jibril bambote belé Miguel Visor Chico en tout cas bambote belé na Chico Manitou Cadet Matumona bambote belé place azali Babel Matondo bambote belé Sauverich bambote belé place azali na Seda Mabilama Batalubangu topesi no bambote Sabuta Mfumu le contournable Christouré ya Lubangu dit en bambote belé Ibrahim barobi Ibrahim Kashita bambote belé Salo Paiza Salo Patience bambote belé Zadio Kabata o nyusu basunga inga na pesi bambote belé nzama pambola musala yango ebandi musala yango théâtre météo ebandi donc ngo benga limero ngwana donc ndengo zomona film sika o to yeboye o palinga kotaya tokozwaye merci na ba président o théâtre basunga inga kolala malamu sona ke na Angola balobi et pas ya Francis Bokungu tia foin Francis Bokungu président ki vita o bosali pona ngala maladie tuka musala ma yango ebandi tolanda mais botika moyibi bana bozoli nga botianga wana moi loko soko batika kao bolongoli batia loko boyibi ekisanola te yo kombono esalama mpona kolongola basili eza nde mpo longola biloko oyo ngai fili nene tieta bolinga te tension nange mate ebima na malembe namoni mbongo te omoni mbongo te mama nani azwi mbongo nani azwi mobimela ngati 3500 nayebi na ntango wana commission toluka ta la mer to vivre na pokwa siko to vivre comment on a tout na oyo yango te on a tout na oyo te bon moyebi ke moyibi awa simise yabimaki ne tongo abime tongo boso yimta zwaki yango papa est-ce que toko kosala pe loko eza mbongo tozosala mpona biso tolia aye toyiba yango lisusu tozodeklare boye tokangaka motema tobimisa te papa des grandes filles vraiment comme nous on peut vraiment voler papa est-ce que c'est normal c'est Simza qui vole ici à la même c'est pas nous non papa non ngala tikaki mbongo na lingala oyo paso ba na lingala yo français nini c'est que yo mto yibi yango donne-moi l'argent. Donne-moi l'argent. Papa, où est-ce que j'ai mis ça? Regarde-moi, hein, papa. Tu ne sais pas, c'est d'être qui fait, c'est bien c'est qui folle. Qu'est-ce que moi j'ai fait voler? Papa, c'est la série, qu'est-ce que moi j'ai il m'a dit ça. Tala le poteau, on l'a senti le français. Non, il a été le quoi, mais ça va filmer ta maman. Imbécile, miyibi abana. Nako benga na bino ko kepa banoko na bino. Mado tomisa.
aya awa boyiba ye téléphone si monsieur tala baleki na yo tala baleki na yo soko yo salaki na yo betela ba ki yo to yibi yo namona ki yo te oui oya tie soko lokola bilanga ya koko na oya tie biso lokola sinda bayibi ngambongo mais ça malamu te tala astata comme il faut souffrir vous faites souffrir bien na semble ça c'est bon pour que na koli benini bazo bi sambongo wana eza pana bi sambongo bo pesa tata mbongo yo omoni bongo pesa mbongo omoni bongo o tie mbongo omoni attention omoni yango bongo azo bapamba boni boyeko azo bapamba yo omoni yango soko omoni bandanya o ridiculiza batu na quartier ba batu ba libaka sur 30 secondes tata zana tana ni na tata sur 30 si monsieur soko za moyiba ça na raison parce que mentalité aussi monsieur botemaka et ça va sima parquet yanga bima moyibi mais bino bana basi ko papa yo moko lobi yanga bima moyibi sko zo kama biso po ani kasi nan moyibi ngamna lobi yanga to papa mo nazo na ndeti yo po modelo tiri suki ko mutazo kile répétition ya ze quoi ebima mbongo na ngibima papa tata lobaka maloba mo kaka ba mona place ba bima ba tswa tswa mbongo mbongo na ba ko ba pe mbongo ni bima kana boyebe lokote to yebi mto yiba kana ndo yiba na ndako kosa batu na ke baselo omoni ukanga place na nazo ba vérité akolo be lipa ko tutaku nazo ba mbongo na lipa zaki mubimba c'est oyana na esko na leli pa so leli pa to kwa mpuku yo ta walo kwa mpuku si vous êtes tiens ya yo isa yo mais là tu vois pas comment tu vois maintenant Daddy, je connais ma bourse ça la semaine et puis de ce moment là, bon mon carte tant pingula mon kana tongo, je suis devant ma côte, ce qui m'a cassé sur la porte. Solution ni pour nous soit pour ya nda. Na yebiti, je futa to mais bien. C'est tu le long de tout ça na katsanda quoi. Biso to rana nyongo na bango te, bo bango ba na garantie na biso. So na so mo retard moko ya moke. Et ça problème. Ah. Kakolo ba bongo te bosko so to si garantie. Poto suka wa. De district blom so lo ba na nga bilo wana nga sepela na nga na ngote. Sepela na ngote, luka mo futa ndako bato. Bazo yo déranger nga makasi nga bona supporter ngote. Et ça nga mabena son. To ebele na kati ya lupango mo na kabiso to futa ka te mkoso ba ko betela nga porte. D'accord. Na poko. Sko yo so bima bosko programme o bien les amis. Na obenga. Ah. Na obenga. Na obenga. Ko benga pona suka na otie comme 20. Na obenga. donc ye tsakala akomani ko kende suka lali libanda ya rifaku ya retard mama noko na yebisu yo na yebi kundeni na kolo ba te pa mobile na nga na komi ya suka na yebisu te na sala ndenge nini na yebi te donc prise suka nga na yepa na yo ntsaka la liaka suna ndako te azonga ka retard azola la sous na ndako te soki pa lingi jour wana ayene pété donc makambo ngala zo mona noko yango moni eleki na kangi mutema na kokite nga habite il faut na yepa na yo nazoko ka suite so so la ndako takena nga match na yebite abenga kate asignala kanga te nga nazoko kana nga makambo te noko yango moni nga na ekoluka yo makambo tsakala zo sana ndako wana nazoko kate na ana omona muke la fois passée où tu kozala wa on a wuti na yolo et pas y a les Baro Fistino décorateur wa l'équipe décorateur nyonso ya yolo na ko dessiner Baro Fistino na tuni seconde ngo fandia 18h hotel mozo kenezo kende wa hotel swe mizola na mwasi na ye perpétuel lemi ba wuta ki Angola ba ye ngana fie chakala folingaka ozonga ndako avant tana mwasi na undenga zala ote papa kula na makama mwasi te oloke na zala ko la prophète yo lelo ye saka la bête la koma solo nga soki na tomboki bana kasinyo so genou ti ba genou ba bouchole maboko likolo frappe kuba ya kaisa la te pona mandefa pembe na uya wana pe na te soka chimu no kwana mbate teke oncle
Sur la jonction, il me connaît très bien, Johnny. C'est bien le collègue de Yabisanga. Nanagoya. Nagoya bien le Lukaye Tiaka, phone à l'obélaye. Vous plaisez que la roulade sur le cam. Ayo me mangam. Tano makam no vraiment. Donc ngana sana mabe vraiment don ndenge to lingana ndenge na zoye ndenge to vanda. Noko ezaka ka mabe vraiment na sana ngaka ka mabe ezali sumu. Na memi ngambu noko. Eza nini makambo ngana zomona na ajo yanga tana tanga na aji nanga. Bokilo to que le pas to zonge pas. Est-ce que yoza la bien anda ko libala na yo? Pour jamais au monde que mobali kaka pamba boye akoma kulala libanda. C'est que ça ne va pas. Yango ça la kitaka la paix akoma kulala libanda akima kabandako. Noko eza pona bongo te na kipaka e makamunyo ndenga sana aza koyeba ke na kipaka makamunyo nyoso. Eza pona bongo te aza wana na kipaka e na nyoso. OK na koyaka hein? Merci de coller au pied rapport na koya. Ça va no na sepeli ndongo ye. OK ne peut que soigner ça y était. Yo limbi ça y est ngamo ko na ibini na koya ne na kosola na ye. Na koloba pe loko moko te yo ko lobi ne yo ndoko suksela biso makambo yo. Na nzota ila kayo. Mama na beta tsaka la mingi na vina ye. Bref so na yo na tie munoko. Kaka ceinture la lati ya on betela ina mishu na yo. Eh. Osana transport. Moi ningo lwati. Et donc mon travail donc il y a les bah comme on a d'abord ni elwateli elwateli et puis na katu ko bien ntango za ko mona yango wana chitoka mama Zidi ba nyosto baza ko mona mwana ya nani ya 300% kitiko jiba misu mwana ne ya chintoka taivo dankoma uza ko mona mwanshi ukumisi mwanshi mente wo afwanda na ye mente wo afwanda na ye uza ko mona tu nguji Ngoye mpenza fatu beta tula. Kwa ilate ya mpambe za kufrape, za kubeta mankake. Tango za kukota kaka na za kutale muntu za kungala. Ngala biana buta. Mama. Kana kiyungu. Shingu na ye. Boni nanda. Amana nda toza kitoko penza. Toza penza bien. Isa kumona na mama. Ndenge na ye awa ka ye mtatindinga na yotike ya bilomwa quelque chose. Amoni mimingana. Nzambe. Nzambe akupeneshi nzambe. Ngana lubaki mwana diboshwa sala kamutuka nchi mukila te. Ulaki simpenza kimutu nayo. Zidi. Mama mwana nagai. Nabuti yobu mwana na cesarienne. Mama, ona makamba kala bomba. Tangu nasa kumona boye ndede difuti na ngai. Vraiment. Zidi. Batu umweba kuyeba ndenge nini ke uyo mwana ya 300%. Etale. Elwateli. Etambuleli. Munene leli. Nyonse leli ezaka yanchi ntop. Mama, webi ke bien pour zala mabe. Kwa côté abinoka pona za mwana. Papa penza. Mete uta bi ko to mona na rata na ndako te. Ata ko ko beta mwa tour mwa mkiete na bakla ta jili misu. Ezate. Na za mwana mna liboso ngai yeyo. Ngai papa. Jili chiko. Papa. Na ko yebisa yo secret moko ya biso ba loba Muni mwana ya liboso suki aza abali déjà. Et to ko ki ko yamba pamba to. Parce que tout ça bobo kilo. Kuza kumona alors kuna munoko yambuka na biso izala kampashi parce qu'il y a kuya lelo oyen lobby le lobby wa to kato alors mukolo nkuzwa mankashi ou bien azu quelque chose sous na kuya kutale puis na c'est bien proviser na ndaka atambala moko papa oyo ata obeta moto omona tanga omona ta bokilo na ondenga za pesa mama na yo azana yazo sana Caro, on est au sol avec un téléphone. On a un téléphone, moi, tout ça, nous bien été. Et on a préféré tout le temps, tout sol en face. Parce que ma solo bouille, il a vraiment un téléphone. Il a vraiment phare. Madame Natinda Yosan. Yosan? Na sali poani. Na biso ke na benga kiye. Aye bisinga ki apesa nga 48. 48 ko kaki. Aye linga ba jaboye babu. Na pesa ki mwana na kona ebiseke nga na okindi. Nga na ovanda tena okindi. Po nga na koza punda mwana ya mwana na uti. Yusala ka vina yo. Nga ndo kanga pona kokola wo. Mama, na pesa ki ba kienda ineka les jours wana ya tozwa. La mosi ko koli. Et là, vraiment, on a l'ingénieur yangoyo, on a sala action. Dans le col, sala action, on a un formulaire, on team mananga mobimba caro. Comprendre? Pour na brancher.
bon tout ça déjà na fin semaine vraiment nde nasala ba inventaire na ambona na nyonso oyo ekota nasala ngo nde na fin nazosala ngo nayeba combien on aza nango na maboko mpona voyage oyo nyonso na okanisa après nde bandi okabola nde basalaka kaka na commerce wana nde sikoyo na oyeba jour to voyage na melo na Chine mais eloko moko naza koexiste caro vraiment nasengi vérité eza entre nga na yo parce que nga nde na ofongola yo kobombela ngelo te nasengi mpe transparence parce que na mosala oyo so bandi déjà kobomba babilo ba cash ezaka bien te po moto afongoli lo nzela commerce aza lokwa Moïse nango oyo na moto afongoli mai efongwami yo leki okatisi po nga so nafongoli lo mai te mo okatisi eza te caro ozo comprendre mpe nasoyi biso lisusu elo mwa mibale caro oza mwana mwasi ntango tokokende nzela nazala ferme basi oyo basakana na bango bamona bango baléger baoyo bazwaka mbongo te basimaka mbongo te mabanga na osima mbongo na nga nana baboutique na nga nana babilo na nga nakendaka ngola so naki angola vie na nga swing zola abengaka petit na ngai petit faruyaka so naki angola bavie na nga lokola grevi futila petit na nga donc bayebi ke petit ana asolaka bien aza na baboutique na ye masolo na ye souvent mpe baza nango babengaka petit mabakisa bavie na babakisela nga fort ozo comprendre omoni kobranche mutu na neloko moko boye seke fo ozala nini ndeko ne mpenza donc yo olakisi nga mpendaki oza oyo ya ngai ya makila na nga mama nakotrahi ata mokolo moko te banda to bandaki kokolo oyebi nga eske na osolo mabeka mpo neloko oyo osali nga yo moto olongoli nga na pasi yaza a l'aise osepela eloko mabe eza te na ndeko na yo na osala mabe ata mokolo kuna nde minuka kanga minu mama oh comme na Chine wana oh comme tché hello mama bongo nete to célébrer amitié la vie donc comme tout grave hello ngalinga nde yango babi na comme c'est une izalaka te tiakala mwasi oyo okolo bande bomwana mwasi oyo bimisili mbongo ebele comment c'est possible yo liaka na ndako te comment c'est possible olalaka libanda comment c'est possible ozongaka ndako retard mwasi bobote boye lelo soka bomi libanda yo ozwa mwasi boye nde wapi ozwa mwasi boye mokolo nini tu me connais bien tala nakobetela miso mwasi te po sokoli saka nakokanisa teke suki ya pembe oyo bimisi yo na mandefu na suki ya pembe lokola moto azokende kolobaki ntsonzi tala je vais te taper que ce soit la dernière fois moi je vais opesa na rapport mama na nakaki no obeta ye noko lobaki soko ye okobeta ye mon noko lobaki soko ya obeta ye c'est la fin nazo comprendre te rapport no opesa mokoni yo ko fanda te makomeza ngana yo to solo biso mbale yo kimi mbala moko pa oncle ko yebisa yeke boye et puis moi na moi soka moninga na zanga ke loko te na maboko noko so $50 noko so $30 aye ko pesa rapport article ngata infranté plus noko mona ke moi so azana kanda que ce soit la dernière fois ça oncle na yo qui mais na regretter kama kamtu yo saliwana et ça ne se fait pas pesa na mwa transport na kende na uliate bolamini noko zena servir na uliate après ça mwa transport na kende so na liena ndako na ye kanda ukita mona ke o eza pona oncle eza so la dernière fois que ça bara pour tu vois moi na yisa boli na sona laki na kokisaka moi ndena je fais chigol pourquoi moi je déranger quand pourquoi je déranger quand tu vas à la carte de moto tu vas à l'ibanda au le ngakando ti sikono ochakande te pwana oyebi bilo mususu osalaka donc ne vandi ana ngane mtu nabengaki opona vandi soto solola nanga omoni na vandi nombula ebele naboti no mwana si akoli seke na supporte makambo na o nyonso nalingaki yo na ndenge kaka ozalelaki na supportaki nyonso yango navandaka na yo osalaka mpe lokolo oniyaka mwana wana azaka ya yo te me mwana aza ya yo na supportaki kaka na ndimi mpe kaka mais ngane vraiment kobenga onga na bengelo na vandi so awa si mwana ko mokolo boye seke na supportaki yo mingi
si le lopé écoutez et faire le paquet na supporter qui au mingi le ligo le paquet au limbigo supporter parce que tant aux zolo balikam faut nous balikam nous zolo ba koninga ka lo baté malobo yango te bet sarabato malobo zumo yango pe mte bon sarabato mokile bandaki na liloba yo zolo ba na supporter qui au mingi ah menace ko tu es fatigué de moi sur les mingai ça la clé kokenon la parabole tinga na josité Yesu mtarobe na parabole pour battre la analyse là-bas. Zala clair non na lingi boye pourquoi ngo ke nango na lembio bosiko linine bon na comprendre ko lembi ngai olingine o katanga pwani ngane mtu na malai kulu yo katanga nana sisi maloba na ngate me yo kanga mtu na bandisi yo c'est que moi na tia comme mukolo bongo na sipotaki yo na ndima ko sipoto eloko nga ya bengeli yo na zape mwasi tellement na vandi mingi na ape siku na posa na banda ko luka na débrouiller nanu na bima pe nanu na banda ko luka kwa mwasa lukaka siko problème eza na nganini naza posa ozo ape mwana na yo po bokola ene ngai pe na zue te ebele pe na bokolie yo po bokolie oza pamba te wana mwasi pe na ndako bon moni na loi parce que bino bolinga ka ko loba na loi mwana xara toujours qui un peu mais na maman comme ta zoraye zo engagement moi je suis là pour donner l'argent c'est tout donc na mwana donc ouais tala na zo ka charge pour na zaka ka mais bon oza mosi to fane kina yo kanga na o mone loko lobaka oloba ngumba la mingi donc na comprendre ka ti o négligeaka biso donc loko tanto na kana mwana no ke okasaki azaka ya yote dadi la mwana yo asa mwana na so ina msukute mwana yo osobala monse le soko ayebaka te kozala na mosi soko ayebaka te na lobi boye okozwa mwana na yo cette fois ozwa mwana na yo nga na so voyager alors soko sozu mbali mususu yebse ke na mbali mwana nanga aza un grand dans un petit corps expliquer pour mbane lokote mais kokotsa na makam na binote ya ona kina okene wapi okene wapi a mwana yo okene wapi olingo wanga mwana ya yo moko so boya yi poza mal d'information ya mwendo so lobaki asa mwana te a mwana yo épidémie mama yaka suzo benglele papa okene mwana yo omande abanda éducation mwana ezate papa mtapera lobuku bonjour papa ebimba ko la tunina no tamu yo kenda kaka ko yaka o pesa éducation erni na minute o kasiro kwa za éduquer yo kene na ipo éduquer o ko kene na ye na yebisi ça va tout moni toujours dialogue est important zala kimia pisangai 48 heures na les solutions lokolo les solutions ngana zo zelo da 48 heures o ya ko zo yo so linga monsieur taba question autour na moi papa ça n'a pas ça pas ni petite question de rien du tout papa ça n'a pas ça na zo peso mambo te mozo bwa kisangai nga mwana na mozo bwa kisangai elongi langa pete za to kokana so to tamba tala mwana papa dadie tala mwana lezo na zo peso mboto zo sabotinga et ça n'a pas na limite zo sabotinga be mwana no ba ka bonjour ape mokola zo loboko abimisi toi qui na 0040 244 John Malul oyo kisanga soni awa pona maboko nokabu et puis itolia et puis la mission batasu ba boko continue sur le tata soka soka lukani pas bimisa c'est bonne son zo mais on l'a ipoani on le dit à 48 heures aux heures qu'on soit problème panga to kenzela mona yo balobi 48 heures yo kite tout na yete 48 heures vacciné ablo c'est ça la raté papa personne yo na omega dabia dernièrement je m'a permis ngana komi ko sanga traverser na nzela mais permis na sala ndapa ko saka na ngai te papa na ko pesa permis na bina yo na ba ozo permis na ngo beza ya mabe obi ko sanga na ba mbona ngo bimsanga permis ko pesa nga bilo na ngalelo na zo pesa na bilo ko pesa nga papa tu pas père papa tu kende ko pas père na ko pesa ni na ko pesa nga bilo ngana yo bandaka ngana kula shakala neni yo musalo sa ngana yo bandaka yo za biode yo za biode bandaka na ebi mo papa bilo za biro biro wapi yo za biro oza biro mo yibi jama mo yibi ko pas père tala o biso na bela zo te me ba bomi o
Tina, la bonne fois. Moïbi, tokei, rozata mbate, na telo ata. Mais yango na lobité, pas de menace maman. Toke na biro. Toke na papa. Maman, biro neza. Na biro. Biro neza. Ozana biro. Biro neza. Toke jeune mais ba kuti, c'est-à-dire on nous dit avant. Il quoi ba escroc. Voiture okito panda sala ba président kabana lukapa wana ba perpétuer les mina na soin musor ba pele zokota ma bogo ya mapo bike azak devant oncle azokangela mais bino ce que là mais ko ganga bozo zong samalo bokoma be tekiama et tout est code siko so beli kambo eza na ngobongo te to ndima ngoka papa tayo moko moi je n'ai pas la parole quand il tsakale ani ba azenu Mele. So we not from so na ndako. Angale bobo, tais-toi. Na tangile na lopoto na tangile na portugais. On met utafa le daruya. Ayibi. Ouais, c'est moi ayibi. Papa. Maman, si vous voyez les pères tata, c'est qu'il y a un problème. Si vous voulez mettre les missions pour l'année. Intimidation. Papa. Moi, je suis chauffeur taximan. Oza? Je suis chauffeur taximan. Oza taximan? Oui, de chaque fois, à ça, on a battu la casserie. Dernièrement, j'ai eu un permis. Oh, ça faut permis, ça est bien. Jusque là, j'ai un permis. Ah, bon, tu as permis? Ah, bon, tu as un permis, papa. Non, dernier. Ah, bah, il y a un bureau de. Ah? Il y a un bureau de. Tu n'as comprendre, il y a un bureau de. Après, ça a un permis. Comme il y a un compte. Bon, maman, je suis chauffeur et à remorque. Papa, moi, ça, là, c'est un roulage. Chaque fois que moi, je suis allé moi, je continue à taxer, moi, comme quand toi, bonjour, on appelle bonjour. Mais dans les que nous sommes allés à bureau de gens, dans un moyen de quand on va chauffeur à bateau, qu'on pète à bêta, qu'on y va, il va téléphone. Les gens disent que c'est coquille. Si, misé. On va te bureau 1, bureau 2. Papa, ça rappelle un bureau 2. Tata, mais na sugul maboko lokola pilote. Tala ba leg nation ko ndire. Permis bateau. Papa. Est-ce que vous avez bolo? Yo so sugul maboko. Ngana nobenga beaucoup mestre. Fidèle paille. Ya komi na selemba pa kata likambo ponga na complexe makanya na victoire benga jise kanima selemba ba papa na ya tina na ete o sote bungu ngiri mama selemba papa ko sala mwana ke façon mama yo za muta siffler tika chauffeur lo papa ya mote te ale lo mwana bilia ke bi biso na siffler yo roulage ngal vitre c'est vitre papa sola ala miya bien nga mali wala ça dit ma pe ko ta to no mama baby ko senga mukuse botso boyene sikongana sana papa azo ta permis na c'est na pesa pepe Bon, il y a pour sauter 1000. Bon, il y a 1000. Papa, on a permis aussi, c'est dans mon bon, on va foutre. Comment c'est possible? Ma papa, si que a pas fait permis, ma lembe. Nasema kaswahili. Nasema kaswahili. Eza problème te. Na ile swahili ate na ile mwana tolobana na linga tokela linga po amo hivi. Ah, diwana mo hivi. Pesa chapeau na pesa. Ko chapeau. Pesa permis. Tala so bokena ye bokena parce que ça na pesa. Yapa na yo. Bimato kende. Si misi. Kimuhima ndikate. Nazabi namuna ki musana namuna ki na mati na kosa na biro na lukala na sala ba suru na moni bien ya na continuer so lele ko de so pesa permis dans la moto ko bali bele mafuta teta ki biro de pesa na permis na papa mais c'est bien ça quoi Oza peine la casse mais roulage à deuxième plus payé. Papa, n'a pas ce respect.
Noni. Na personne respect. Yote, on va travailler. On va parler. Allez, tokeka bima. Yango na kini na mone su na police. Oui, te mwana na yo akasa. Atuona ko stuta osoka ko demanda. Mtu tabika na ndenge. Mtu nini? Mtu tabika na deviation ndenge mtu anatonga tuna. Kwa na mtu atala. La famille Yaya, à ton âge là, un grand comme fou papa. Nendo nyoro kuna makabu na jardin zo ba famille habitable. Na lobi yo ki mo yibi enda ko continue. Eleze makuti ba kipe. Sina barabara Yaya. Où est la prison? Permis ba dio bureau de. Oli mamba soni boy. Permis on évite pena oyo so que nous ça non peut. Oza na uni. Oza chauffeur. Yo ko chauffeur. Pourquoi t'as fait l'autre? Nangana mikakari abega. Abega. Papa s'appelle santé hein? Oui, ngana za mwana nzambe. Ndama yibisaka oke prophète docteur. Jérémie Gwanza. Asa oyo babingi papa na ngai babinga ke maximum docteur prophète ba sambila rapona nga. Donc ndiye nazanga na ko kufa buite. Ata na lungelo na musala na kuzwa. Maintenant on a tout ça papa. Ba konti ba bifozo na musala. Babitala na raison na bango fallait qu'on déjà suspension déjà et si les défauts sont à la place na yona muto bataki wana papa so kokate mais biso ko tozo 50 tozo mo non faut place za papa météo ndo mo ba konte non tono kende ko bisa papa lundi aya bana musala ba kunjina yo ala basarere barobaka air moko le marere bon na kuma cadre ngai soku yu baza binga Misha Piokidi agence izana mabor izana sapu izana petrangol donc isa partout na mabor na ojayenda ngai ndozo mona ngana za representer cadre Misha Piokidi ngai soki umoni representer na kisasa ngai na ngola kuna yemo Misha Piokidi za kuna papa na kuma cadre kuzwa pamba tena zunga sala butia mtu msusu te papa na ndimite madame oh madame Oui, chérie. Il y a 20 000 à foutre à transport. Pesa un peu sous mon congélateur. Na mabouma qui n'a pas de dire. Donc, pesa vous avez. Oh, président Mambozo va à la zone du matin. Pesa y. Bonjour maman. Oh, Soussou. Bonjour. Ok, pesa y. Oh, ya mobile na cadre. Cadre. Papa pamba te mutambo. Maintenant là il va continuer parce que na kopenga zo. Musala. Cadre moni ngayo masoba blogo nyosho yi. Oh Misha Piokidi ngai yeyo. Oh. Tena zo na santé. Agence Misha Piokidi. C'est vrai. Mais ça yeye tala yeye que ninga que ne pas ya nani. Ate baya mama te. Yira yo no que ne pas ya tati bangwa. Oui, donc pas tati bangu yira. Mais de vous passer na gumba sabi non ton non faut que mettre ça là oh, comment t'en as un peu mpaya. Oh, maman ya ko. Bon. Merci. On s'arrête à conjuguer. Ça qui besoin. Merci beaucoup président. Ça va encore bambo. Merci maman. Mais la bonne na ngata président le ouais, ngana ndo na kamsala. Yo ko na ndako. Ouais, zanda ko notre team. Merci beaucoup. Bon, comme kaba biloko télé beaucoup na mbongo cadre compagnie fois kaba. Kimi eza na naika to so na noko chance pe na kuti. Sengenga na zarate o de. Eza problème ya sécurité na okita ka bibi kambo mwana. Bana ndenge na pe John Malulu abinginga na noko ziluka loyal na kende. Luba mambango. Noko. Ndio bona yebisa ke makambo dadi. Napesa ki ndadi je ya mwana noko. Semaine wana to bandanga na voyage na nga déjà. C'est-à-dire que moi na ye aboyaki abana omemema nga boime na insistaki po talesika na okili na kotika mwana ka bongo te fona pesa ye yango na sina pesa ki yaki azwa mwana na ye asa zoki ye na yebiti so akina ene pe na ndako neso pa kina ene wapi na ina. OK. Bon. Pour la yomoko c'est prima kambo ya voyage ou que le voyage. Ngana utiara so ina ngalo kula na zanoko. Ukende makamyo fizara bien mais ya maeli na musala. Dinga makambo mibari te po moni kuni ni mbari ya sariyo. Kende ba voyage mbuka ifungwa ma ukuma mutu ujere bato. Uzala malamu ndenge ndiguna yo asana ngola. Ba kongore nyoso sok ba ke kumela o matie 77 na kafufwa.
asari matese tete awa na lufu na ngambu na bango na bo asari matese tete na Luanda po yuka ka conseil ya noko na ye. Donc joie chance la vie. Je m'enlève. Jamberubi oyo nyonso ifungwa mi ya likolo na sepi ifungwa. Donc semaine prochaine kenda moi le coup la vie mais il est à dire un jour il va perdre la vie à combien aux autres qui ne composent à la tête moi c'est à battu moi ça n'a composent à la tête moi c'est libala c'est que kuna au sali mobulu maduso que tomoko na nzoto mais il y a que na bala maduso tomoko ka écoute ma tusute ye wana ndengi soki sarika kaire ati ona difficulté akulala la mutite nguma ya Nzambe amelie ndengi nguma ya farao amelaka oui bien na kena na fête ya cameraman aza kufilmer ki walema ya ribala na ye uzawa yukanga mutu mubimbaza kama bina mwasi na ye aba servir ye masanga plein aringa mbila amela mitonso ne mbimbe jina oh ya mbimba ikufa te na mariage ya ki walema ça va na yukio merci beaucoup na yako na kabino kaka mpona ye bisabino semaine onanga na okindi bon avant okende zula desusu Zule mbanga. Zule la moni kana photo combien ouais. Zule biloku. Oya provision kata congélateur 4 pesa hivi. Kota na kadimo pona. Omesa nzamba opambola nyose za la ka. Ana za cadre na saka place oba ibi ke no mutu aza usala ke no. Non c'est pas si bien ça. Bien de quoi. OK. Moi ça ka ngalo hotel. Allez bien. La vie. Elle m'a quand même qui me fait ça. Ngana boy na ba rapport les nyonso ko yebisaka papa ba makambuki. Les lelo na yebso déjà avant bongisanga biloko bébé. Bongisanga bilamba na olata tshilanga mai na sukola. Po camarade nga utaki Suisse Roger, utaki France Roger Roger swing na mwasi na ye. Nadine Kapesa bazalia. Blaise Ntsaka la bazalia. Enani pe Divine bazalia. Zola nanga mama. Mbuta makengo métropé awutaki Suisse yaki nyonso wana ekozonga mwa temps o baninga wana bazali keso kokutani mwa bière mwa komela kosolola mais nayebi ke natiki mwasi bon yo lobi nanga boye naningi nanga makambo te oyebi bien nde noko ayaki awa ayaki koteya biso lokola makambo ebandaki kopelapela entre nga nana lokola ozokende papa na nga na boyi te yeba air ya kozonga nalingi suba discussion te omoni nga nde naza boye yo oza mobali na nga nalingi suba discussion te nalingi tozala nga na yo bien elingi surtout makambo na makambo ozomona te ke eza malamu te comme ça nakota nabongiselo baveste no wana oyebi nabongiselo yango comme ça oyebaka ndenge nini ya kozonga kaka napesi yo nzela yo mpo omona no bango meme yo omona no bango nakomema yo kuna mbuta metro makengo asola bien Roger swing asola bien problème te tenosala angasi obonsela ngo ngala ni gato silika to silika za mabe ko silika te osala ngolo saki mukolo wana leo na olia ngolo mutu nyonso navia kosala berere na bi chéri mais loko babengi pardon ezoloko moko même na baeglise bazoteya yango kasali mabe asengi pardon facilité osile mso oyo ozala pire koleka oyo moninga asalaki non chéri d'abord naosengana pardon moni naza motu nasala erreur moko na vie bon nde balaba kaka okoboma otie moto otie ndenge nini mais milinga nango ya otrahir kaka chéri lere naza kokola esanga mpe pasi mais nanga na choix te fo na biso kaka nabota mwana moko quelque part mwana anga sakoli sikoyo mama na ye azovoyage asengi ngai na récupéré mwana unatalaki nakinzuka susu baplace natya ye bon osaka me mwasi nanga afoyeba makambo nanga nyonso na vie donc opardonne ngai nazosenga na yo soko opermettre d'abord nebi koso olimbisi nga déjà opardonne ngai na ndenge nabota pa mosusu wana mama na ya libiba na récupéré mwana na ya na yabo bon nalanga mpe na bapossibilité adadi katako boni ngo pakolanga nie adadi boni ko couple no ya biso mbale
biso mbali ngana yo amkolo ngana mwa mke dadi. Est-ce que moi na bingono na kombo ya dadi? Na bingono dadi te po dadi bolingo de sala ke bengisa biso dadi po to zaini. Mais est-ce qu'on a bingono da ya dadi? Est-ce que moi no yo boti? Est-ce que aja mwana ngana na yebi yango? Obetela nga lisolo mwana te et le côté to vanda ka boy. Ah, c'est tout. Si je comprends bien. Donc ndakuti ezo futa mate. Mbongo nyonso koma okanga. Otinde pa mama mwana ana. Mbongo nyonso kenda kopesa mwana ana lia. Yango zo ngofuta su ndakute, ale ndongo nyomo nanga su zoba na oke ko tokela nga mikumba satano ilanga na ndaku. Na ndaku nanga ya te dadi. Ana bédication déjà raté. Mwana ngwa sa âge. Non, au moins là. Te el pesa no âge na. A poussa le monde. Loba no âge, ko poussa ni belenge lobe. 24 ans. Et bon, on a 24 ans, on a beaucoup là. Abonni beaucoup. Dadi kene boko aussi ça vous ba bino kuna kana ngo aussi ça mbongo on peut pendant le lo futela mbongo na nganda sans problème pe mona no lukela bango so ndako kecha bongo ndako na boy na tiena ngali kasu na munoko te eh ka ko simanga ko te bloko simana nga lingi yango te ngade na lobby solution ngala zui yango wana mwana ndako na ngate 1.3 luka ma no su oyo sa yo yibi tangu nga na yambi yo na maboko mibala mukolo yo kubala ye upo senga ayibisanga noko garçon wana nga na yibi ye dadi mais na kuluba comportement na yete un jour vous allez voir comportement ya dadi de Kambala vous y pas agno kwa mate dadi agno kwa mate changer comportement na yo di Kambala vous avez vu kwanga pour ceux qui sont bon noko ngana za noko ya jeune naza noko ya mukulu te John Malolo soka za okanga manangai noko jiloka loyalo za okanga manangai ba yipona ni baza okanga manangai tati bangu aza kutinda message alobina mwana na ba Facebook dadi ni Kambala za série te baza kubinga mbaya série baza kusala ire faut que tu changes ce qu'on a fait battre noko na saline jiloka to zagine na ngola John Malolo to zagine na ngola ba yambaki ngabi na liwa ya bijumbi ya banque mondiale j'étais là nazalaki mwana mwasi oyo ndeko na bino aza koyela ngo tikelanga biloko la reine noire ndeko na bino aya kotikelanga biloko nasali nini padadi eza mpe mabe mwana mwasi ya bato mwana biso nde aza bazonyokoma makasi epa na ye so omona ezosima te kandi alobi nozo mwana okei na ye keluka te sika otiki soki otikelewa po ezalaka te mobali mpe azalaka boye te aza kondima mpe mwana wana teke no mwana wana bakokana na ye oke mwana wana bakokana idi mwana wana idi yo nzitu ya mwana wana azwala mobimba na o makasi boto bamwana o te padadi eza nini ye nde azoloba mabe na bien noko mwasi mo une femme mariée mobali ayebi te mwasi atie papo te akobongama azoloba veke lolendo nyonso moi je dois voyager nazokende nana pesi ye mbongo voyage ndako nga mutu nafutaka nyonso eza na ndako la nga mutu nasomba mwasi akoko voyager mobali ayebi te c'est normal dadi je vous prends à congé quand moi je parle je suis un oko qui est de connaissance naza noko ya pamba te tout de suite kende ukamata mwana na yo ukende na ye parce que ye aza kovoyager aza kokende na dundu babingi ye na perpétue olemi aza kokende na dundu epai ya perpétue olemi mwasi ya swe mizola baza kokende kuna soki abombelaki aza kokende dundu kamata mwana yo allez prends ton lit marche yo oza koka mwana wana bokoki ekipere mwana mbongo na tika kuna bino bokobandosango oyo nga na lubi na bandi na ndeni bakezula mwana padadi yo moko papa oboti mwana ozanzi bakele kozula mwana babokola oka ta soni te mpe en plus toza jeune ezalaka te otampakango okangaki na ndako te mpa ndenge nalubaki wana ndenge mwana banda avwandikaka kutinda bantu kuluba lelo nazwaki mpenza deside esinga mongo nakoma kuna Nguji donc olamuki na ntongo usukuji ubongisi biloko nyonso tu donc ukende epai ya Julie
tala bango parce que babeli baza na nzala alors ikomi nini yango vraiment nguji tatu banani babuta zidi biso tutubuta ye pasa mutema ya libumu ndenge na mema 9 mois isa kusala ngai na etayo zidi akomi na ngongana kwa kukanga mutima te na lamuki na voandi na teki na koti na ndako na kangi mwana za kuyeba na position te bongo te zidi za inemi na ngai te fona yeba position ya mwana nga muntu na buta ye isantende ye mnete yo ayaki abadi yende asumba ki ye te yo za kukaba mbongo za kusala auction action za kusala muntu akuloba pesa 1000 2000 bongo ya mwana ya ngai na voandi kaka na voandi boy mama ya zoba goji atatu boniko goji kuganga to Julie kubima ya Julie au isa ipone yandi babela yeto alors nala ku responsabilité ya mwana wana ezemete woto yisangai c'est quoi ça dit sobu kende na yo mais tango za kukoba wana tala situation nyonso tu ekuleka na ndaka wana usidisi ubenga ngai et puis nakutala nini we na kusala et puis oui bisa mente wo kinazana besoin de kutana mente wo alors suite yango nde tango tukusudona mente wo nde tukuyeba nini wo tukusala parce que ikumi mediocre tatu ikumi mediocre wa luba opesa nganzela fa luba mingi bongo te tatu asa mwana tubuti ngala ko kusepela na mpasi wana isa kusala ngai pe pashi te soka kusala ngai pe pashi ko kuluba mpona isa kusala ngai pe pashi ah tika ngala linga kante sokuna la mukia je suis mon boti